makambo yoso ya ye ipoza la neti kuba lentement lentement vina ika adewa kurbe na molimo basali ebo balingiti ale kana lava du pied parce que soki ala ki makambo na ye fumano zami na ngai a interveni makambo ye na lingi olanda image wana Dengue Barreji, Bazo Matsabiso. Na kombo na yes! Mama. Tini mango. Kwa dobo maye, bo suko amakou. Keba. Nga ni nina kwa dale lo, eh. O tiyo mapoko na. Na dembile tu. Je suis un peu plus de temps. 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 Écoute-moi, pourquoi tu es agité comme ça? Obéti et sete wapi? Hein? Obéti, vous comprenez? Obéti, y'a ma koba. Obéti, koba. Koba. Yango. Yango. Oye, va force à Koba. Yango, Zanetti Bobali. Nakati à l'opin. Oh, you moi si on tourne. Nicolo, au bandi, tu es bien. N'a pas de tu es bien. Aux yeux de ma Yoka, talanga wa. Yo lobi ingai na chema kolo na ngai boy. Naso sali. Sona ina kota na kwaye. Yo kuna. Yo na. So ngai naso peksa yo. Aso ambongo. Aja na. Azo soa. Kanga kaya pesa ute. Oyoki. Eh. Ebisio. Yeba lelo. Yo toje koba. Kanga yo kobo yeba. Ya nini? Toje e. Eh. Oyeba koba ndenga atambola. Eh. Nde to tambusa mukombo. So sikoyo eloko nini pesio kanda po makolo na yeba sikoni. Na boyo suko apo. Omoni place ya tezek. Na poko. Peta qui est coup de tête du mot to kanga ki ma colonnaie nyon soya ko teka ko avancer te oyoki ye na vie ka ya passe ka ko deux fois ozo yo kanga ozo tala na vie oyoki soki alongoli liboko wana ka ko mona ka ko soya 2012 yes Oyoki, la sengi bino bolimbis. Ko sukola na koloté so sukolié. Maman na l'intérieur ko bika. Oyoki, ko sukola ete. Yoka atama kangi ya yo makolobé. O sa libéré na kombo na yes. Makoloyo so bakangi na libéré yango. Makoloyoso bakangi na libero yango. Na kombo na yes. Bisika balobi yo kokoma te. Na yango bakangi yo makolo. Na deklare. Makolo na yo za eza libere. Okobanda konyata bisika balobi yo kokoma te. Na kombo na yes. Bisika ba grand bazo nyata yo pe o konyata. Na prophétiser na batu moko awa. O konyata ba tapis rouge. Na lobe o konyata ba tapis rouge. Na kombo na yes. Na kombo na yes.
na kombo na Yesu bisika nyoso ya lokumu bisika nyoso ya elevation okonyata yango okonyata yango na kombo na Yesu apatia ser beba ekuna mama. Regarde-moi. Au Congo la main. Reza et micro. Yo, yebi, dengue au komiawa. Mais yo, l'ingyo bouddhisa mwana nangaye. Oh, api papa. Oh, yo, asili micro. Ozo beta et ma kofi. Papa, yana pesa kaye pote mingi, papa. Oh, oh, pesa kaye nini? Alain, parce que tu n'as eu pas de réponse. Alors, papa, n'a pas dit. Ah, oh, c'est qui mon limite. Est-ce que tu as dit la yes, ma gomme? La banzi pour la naki. Et la banzi pour Pamolami. Bien aimé, il n'y a que Jésus qui peut faire ça. Pour vous montrer que Jésus n'est pas mort, il est vivant. Jésus n'est pas mort, il est vivant. Kakabo.